Joyeux Noël à tout le monde. Nzambe a pesi biso makasi. Le loto meka kokoma na tango tokomi. Je crois qu'il y a des difficultés na mboka na biso Congo. Difficultés za makasi mingi par rapport à autres zoana, autres zana ngote. Difficultés za makasi mingi na mboka wana Congo. Toko senga na Nzambe. Kaka Nzambe moko yo akabola biso Congo, apesa biso Congo. Tant mususu omona bato mususu bazana ba fin fond ya ba quartier, bazana eloko te, bazomona pasi, tu peux pas imaginer. Tu peux pas imaginer yango na osenga na Nzambe. Papa, opesi biso esika ya ko vanda ya bien. Mais Nzambe pona ni opesa bana na yo sika ya ko vanda ya bien, mais pasi eleke bele ne sika ya malamu. Opesi bato ba Tchad désert. Bazana bisengo, ba liaka tamuke, ba vivaka na mboka na bango na dimemia. Opesi bato ya Niamey Niger, pays moko Niger na désert, pays enclavé. Mais ba vivaka na limemia, ba vandaka bien. Opesi bato ya Burkina Faso, oyo tozali na ba année 93, ba ki pays le plus pauvre du monde. Parmi pays les plus pauvres. Niamey, baotanga Niamey, baotanga Tchad, baotanga Niger, baotanga Burkina Faso. Le pays le plus riche, soi-disant, Congo, et comme il y a beaucoup, et là, tu pauvreté, tu es parmi les pays les plus pauvres. Au pessimisme, nioso tout, mais tu bimi batu ya pasi, koleka batu nioso. Po na nini nzambe koza la compliqué boy. Na osenga na batu mosusu bande konanga bazali musika o bazali komona pasi na sengi bango nzamba za na bango. Pour l'amour de Dieu, grâce moi e fungwama na mboka wana Congo. Me batu mokili lokola biso boyende bakotisi bozoba na Congo batrike susu bango moko ba congolais. Oyo tuzo leka mupaya moko te akoki kolinga ndako na yo soki amoni kati na ngote. Libanda ya mutu na kati ya mutu yali different. Congolais azali mutema mabe. Mupaya ko profite yo te soka yebi yo te. Mupaya ko mesana na yo te soki yo bandi ko yebisa yo te. Mais lelo yo Congo ekoti difficulté. Soi-disant pays le plus riche du monde. Et dans le Congolais, mon sous-sous, ça a été 50 ans. Avant d'aller à Bukavu, à tirer au monde à diamanté. Car à Congo diamant, ils ont premier pays où ils produisent la diamant. Tu tires au monde à côté. Mon sous-sous, avant d'aller à Kisangani, dans le Mboka, il y a or. À combien petit, il y a 37 ans, tu tires au monde à or. Tolia na haut, tu as un mouké. Ton mona, ton dima, autre zo mona. Ton mona bitekou tekou, ton mona épinard, ton mona manioko, ton mona fufu. Ton tika kozana illusion, au monde la bengi illusion. Ça dit tu rêves ta vie au lieu que tu vis ta vie. Quelqu'un rêve sa vie, c'est très dangereux par rapport à vie ta vie. Vivre vie na yo, ke o rêva ka vie. Oh, tout le bagawana, le roi congolais dans la monangote, tout tikali na niveau tout ça nango. Merci mingi na bato bazo mona pasi, basali makasi ba koma na mbula ya sika. Nouvelle année, ba bundi na mikakatano, mususu kuta zali wana, bado tia mafuta mbila na moto, ba tokisi yango esangai na mayi ekomi kilo, apesi ba na fufu ya diata, fufu mo ba bwaka na machine. So bat ba niki siwe kweyaka, ba sangisa, ba yako zo angona pokwa, ba sengaka, ba lambeli bana bana balie. Mafuta ya pamba ya mbila, ba chango na maye toki tiye change couleur, e komi kilo ba tiye mungwa, bana balie balali. Na Congo na capital. Toti kako ignore. So ko komi Congo, yo mwana poto, mwana occident, ovanda libanda, opma libanda, bo ti kako ignore.
Soko zala kana bumbu selemba ou malwe kasanga mamba. Linga o yede. Inyo fe la force. Totika osala ba blake no. Nga ina poto. Nazalaka boye. Nga nazalaka boye. Mututu na poto akoma danger. Mututu na poto ayebani ye kingandi. Mena kacha mutu na otango olala. Olongoli bilamba o viniki kuvreli na yo. Okumiye ba pena. Otali pena li kolaba plafond. Na tua na yo. Ide ko ye la yo esiko wuta. Bana mai. Ba grand frère, ba mama, ba tata, ba ndeko, ba leki. O ba zoya sima. Botika go reve. So ki passe zana Congo. To chama boko to yede. To ta la susute gouvernement. Le seul pays. O yo gouvernement. Ba kabwa nana na peuple. Ezaka Congo. Nga na tamboli 37 pays. Na konta koutou ba poto de poto sou na ki na Allemagne ya zana go voyage te. Sou na ke Suisse ya zana go voyage te. Sou na ke Hollande ya zana go voyage te. Ba voyage pena ba 8h, 9h du temps. Na tambola 37 pays. Na tika la go mouna mbouga lo la Congo te. Na oto olongo na Burkina Faso pays. Tu ba benga ki ango na 97, 98. Na ba 91. Ba do benga ango le pays le plus pauvre du monde. Burkina Faso. Les gens sont lutte contre les poussières. Lutte contre les poussières. Ba dalette. Ba pavé. Ba tiango partout na ville. Pour pousser les matalikolo souté. Ba sali lutte dans l'État. Sont à l'aéroport na bango planète. Burkina Faso, pays enclavé. Ba bongisaka mboka na bana mboka. Les gens ont fait un foyer à Congo. Okomona mouta azobela. Bato tongo la e lumba lumba. Babengi tatamoka mokolo aye makambo wana na 21e siècle. Ba ocha ekisa bokoko. Bato tongo le loko ba ebite. 100 doses, 100 degrés, 100 limites. Bato cha eka pona nini. Papa Simon abika ki nango. Bongo makila papa Simon. Papa Jean-Marie. Ya Ariette. Ekoka ina makila ya Thomas. Soka da opositif. Papa Simon. Tant mieux. Bon, soyez mouton dans la SS. A Rokoufa. Soit dans la OS. Soit dans la AA. Pas maquillé, va différent. Mais bate, pesa yka oye ko simba. Le lo na pharmacie, le seul pays na pharmacie na Congo qui ressemble à Kissi. Ba pesi yo. Bon, on se baka. Na lobi, eh. Kissi na zoka moutou, makolo, na kingo. Ah, na ye, un free pharmacie a lobi na ona ye biango. A zui Kissi a pesi yo sans vérification ya. Bapesaye ordonnance la docteur, le seul pays Congo. O kouta na mouna nzela. Ah, ndeni boya moyen te la bela malaria. Et si la ki ndeni nga pina zoka kingo pasi. Kasi melaka ka ninyo griprine te, griprine. Ba komo mwe pima na Congo wana par hasard. Do a kepe atou ni griprine, yada ba chinois. Ba zi bapesaye sans pharmacien tout na ye ordonnance. Quel pays a remis la boye tension na ezra ka malikolo a remis la boye a bela ka asme mutakufi contrôle ya l'état ata la peuple ezati biso ba congolais to singe belete to lo singa ka kelasi kolia na hôpital et puis musala congolais m'a paraissé par rapport à osanga musala ba kosela makambuke no ba paresse ba sala de l'autre côté mais bozana eloko ni bo pesa ta société moko ta ya 400 personnes na Congo ya ta par bralimana inibra société moko te sokena ba plastika ba sala ba employé ta sou nona ta pamba okena ba CPA e kufa na ngope déjà okena ba mapoto e kufa mapoto mapa ba sala ta sou ba employé ta sou ça et quelques mais toi 80 millions Moussa les athées. Bako c'est la Congolais. Paresse. Voilà li kamto komi na yango lelo na Congo yango wana. Na osenga ba grand courage. Mouta tangi classe. Asisi ba licence. Asali ba droit. Asali ba biloko to. Arongo teka ba sim. Arongo teka ba sim. Aotia musique na ba MP3 na balabala. Un licencié. Mouta sali droit. Mouta sali master. Congo échangea. Mouta mayele. Azongi na ye mungamba.
poni ni ba diplôme eleke belé sika ko sala ezate mutoyo courage avant la 3 immeuble 4 immeuble to boy ba courage te pona nini to bimela ka wana mais soki muto tangi te na tanga kala baba ke papa mwana na tangi ta ko za mongamba papa zo gangela ok ne classe aussi sa classe na tanga pasi musala ezate un docteur en droit a noté qu'à tombola na dra marché un docteur en droit a donc kenge la libanais a côté sa gagne la voiture libanais a aussi dans la boutique un docteur en droit a côté gardinage licencié soit dans la 3 diplômes ba au boy a yo pour anine leke belé pays ni nyango nzambe mais na sengi mingi na passé tout monde na année oyo. Bwebi année de kota komo na onin 2020 et ça 02 02. Bokipa ngote boche kate 02 02 2020 et ça année moko ça trop brutal et puis ça na makambe belé to ko leka ngona moto mais to ko longa. Je crois que congolais a kozonga atana lelo poubelle. So tie poubelle libanda mutu muso ayibi yango akitoki lango mai na kaluka so tie poubelle na ma campagne mutu muso ya selemba ya bumbu ya malueka zuya wa akitoki lango mai donc moyen donc so tie ata poubelle ya yemo patron ba mikonjo ko kumisa soi-disant ba mikonjo ya copie jamais ba boka gâteau ya ndambu na kati poubelle ko maka ya ba papier. Il y a ma coton, il y a milangi. Même pas dans ma campagne, il peine. CongoDialogue.com